Je dis non au psittacisme. Bangoudoulou. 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 Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia bino banso bo landa kape bolinga ka emission oyo emission Bangoudoulou ngai wa bino admirable frère admirable évangéliste Ruffin Olivier Moani. Na pesipe mbote na ba partenaire na ngai nyonso ba o bazali awa na Congo pe ba o bazali na Napoto nzambe apambola ba o nyonso bazali kosunga ngai pona kolimbola ba nzembo oyo na numéro na biso ya lelo 19e numéro ya Zomi na Libwa tokoyoka pe tokolimbola nzembo oyo mambu mami manasikila tokobenga Wabiso, pe wabino, admirable frère Mwanda Nebajot, a yembe la biso, nzembo oyo, tokozonga na sima, pona rokoba na emission na biso, tolanda, admirable frère, admirable chantre, le frère Mwanda Nebajot Gershom, Nekonabiso Gersh, tolandaï. Mama,
ma tondo mingi na wabiso admirable frère, le frère Mwanda Nebajot Gershom, frère Gersh, ndenge te benga kaina mokuse, frère Gersh, nzambe a pambola yo, nzambe a pambola pe koral Kienzola, nzambe a zalokumu, balingami, toroko tanakati ya eteni na biso, ya nimbola, ya nzembo, meliboso kobo sanate, na kosabone, soki nanu osabone te, ko bosa na pete na ko partage video ya lelo po bato mosusu pe bayeba kosungama na nzembo oyo pe na mateya oyo ezali kati na numero na biso ya zomi na libwa. Nalobi nzembo ezali mambu mamima na sikila. Mambu mamima na sikila oyo kupila liboso. Mambu mami manasikila. Soki liloba na ngai ezali. Soki liloba na ngai evandi. Soki liloba na ngai etelemi. Lulendo lwa miluna yalanga. Nguya na ngai pe ekodondwa. Nge omuntu azimbala yo moto oyo obunga, obungana, yo moto oyo opengwa, yo moto oyo otengama, yo moto oyo opengwa. Tomba isu ye vi luka, luka yesu pe bongwana, okupla liboso, toleki na refrain. Onge udi su kuntia luka ya. Yo moto ya bokibisi. Yo mokibisi. Yo moto ya bilongi mibale. Yo moto ya bilongi mibale. To yo hypocrite. Tomba isu yevi luke. Luka yesu pe bongwana. Moyo wamvu yamvu. Tubeki woko muzulu. Bomoi ya seko na seko. Bomoi ya libela na libela. To ko zalanango kuna na lola. To ko zwa kuna na lola. One refrain onge odisu kuncha lokaya. Kuple ya mi bale. Fumo isu na telama. Kolo yesu akote lama. Akote lema. Zimba zizanzi zinatelama. Ba angelou nae, to ba mwenze nae, ba kote le mepe. Mavanga meto mana monika. Misala na biso eko monana. Misala na biso, misala na biso eko monana. Muntu muntu na yu vouloa, bako tuna moto nyonso. To bako sambisa moto nyonso. Ah, moto nyonso na sens, bako sambisa moto nyonso. Après refrain, troisième couplet. Maindu makuma na fundu soa, bako sambisa makanisina yo. Makanisina yo ko sa misama. Nzia tuluwa kui na fundu soa. Etamboli na yo, ekosa mbisama. Bakosa mbisa etamboli na yo. Nzo nzo lwa kuina fundu swa, elobeli na yo, ekosa mbisama. Bakosa mbisa elobeli na yo. Mavanga mambi mana fundu swa, misala ya mabe, ekosa mbisama. Bakosa mbisa misala ya mabe. Quatrième couplet. Makanda monso mana yonzama. Mabota nyonso eko sangana. Muntu muntu na fundu swa. Moto nyonso ako sambisama. Balu nungu kundungu nu. Bayenge bene bakozala na elonga. Bakokota kasi na elonga. Babinkita.
kumbungulu ba tomboki bato ya kopengwa bato ya mabe ba kokende na lifelo couplet ya suka couplet ya mitano nge kunzi to maindula yo moninga kanisa malamu nani bwabu na sadila lelo ozali kosalela nani mfumu yesu evo satana kolo yesu to satana kadi ntangwa lemvo ina manisa pwete tango yangolu ezali kosila tango yangolu ekosila balingami tosilisi eteni na biso ya ndimbola ya nzembo tokoleka na eteni ya kotia kolendisa ba oyo nyonso bazali kolanda ngai bisika nyonso bozwami tobondeli nzambe ya lola nzambe na bomoi nzambe mokili na nyonso na nguya ya liloba napesi yo ngonga oyo tolingi toyoka malendisi na nkombo na yesu masiya amen balingami nzambe apambola yo nzambe apambola bino pe nzambe azwa lokumu na mai nyonso azali kosala awa na se mpona biso bato ezala baoyo banzimelaka ye ezala baoyo banzimelaka ye te nzambe aza bolingo pe na bolingo na ye alobelaka biso tango iso na banzela ebele nzambe azali bolingo alobelaka biso na nzela ya mateya na nzela ya bandoto na makambo oyo ekomelaka biso mikolo nyonso na mabota na biso na bakartie na biso na bikolo na biso na basango oyo toyokaka ya malamu to ya mabe kowuta bisika nyonso awa na se na moi nzambe alobelaka biso na batoli malamu oyo bapesaka biso nzambe alobelaka biso pe na nzela ya loyembo loyembo oyo ezali kolobela esambiselo esambiselo ezali kolobela jugement kozonga yesu masiya akozonga mpo aya kosambisa mokili na ye mokili ya tata na ye mokili oyo ya bato na kati na nzembo oyo bazali koyebisa biso ete yesu akozonga kasi biso esengeli totambola na boyengebene yesu akoyaka te lokola touriste aya kotala mokili ndenge ekomi me akozonga mpo aya kosambisa akozonga mpo aya kojuge baoyo banzimela ye bakokota na kati na nkembo kasi baoyo babwakisa ye bakokende na lifelo bakobwakisama na lifelo molingami nzambe alingi yo makasi alingi yo obongwana na couple ya liboso mambu mamima nasikila lulendo lwa miluna yalanga soki liloba na ngai ezali nguya na nga mpe ekomonisama ngeu muntu azimbala tomba yesu yevi luka yo moto opengwa luka yesu mpe bongwana nzambe aza na bosenga na yo yo oyo olobaka nguya nzambe emonisamaka te eske mpenza osalelaka liloba na nzambe na kati na couple oyo nzambe azoloba nde na kati na couple nde nzambe azoloba na couple ya liboso nzambe nde azoloba alobi soki liloba na ngai ezali soki bolingi mpenza liloba na ngai soki boloni yango okati ya mitima
bokomo na nguya na ngai. Yo moto opengwa, luka Yesu, pe bongwana. Luka Yesu masia, pe bongwana. Na kuple basolo ba, yo moto ya bokibisi. Yo moto oyo ozali hypocrite. Luka Yesu, pe bongwana. Tika bizaleli ya mabe, tika elobeli ya mabe, tika banzela ya mabe, pwete banzela wana ekomemayo na lifelo. Banzela wana ekomemayo na pasi ya nzoto, pe na pasi ya molema pe ya molimo oye sila kate, ekozala kuna na lifelo. Kasi na krofe bazoye bisayo, luka yo subongwana poto kozua. Bomo ya seko na seko. Toko moni sabo moi oyo. Toko bika bo moi oyo. Kuna na lola. Kolo Yesu akotelema. Ba angelu na epe ba kotelema. Misana biso nyonso eko monana. Eko moni sama. Moto nyonso ako sambi sama. Wana totanga acte 17, le verset 30 et le verset 31. Acte 17, verset 30, na verset 31. Dieu sans tenir compte des temps d'ignorance. Nzambe azota lisusu, batan otozanga kiboye bite. Annonce maintenant à tous les hommes en tout lieu qu'ils ont à se repentir. Ali kolobela na bato nyonso, na risika nyonso, babongwana. Verset 31. Parce qu'il a fixé un jour où il jugera le monde selon la justice. Pete akangi mokolo moko, ako sambisa, mokili oyo, kolandisama boyenge bene. Mibe konaye, malobanaye. Par l'homme qu'il a désigné, ce dont il a donné à tous une preuve certaine en le ressuscitant d'entre les morts. Ako sambisa mokili oyo, na moto oyi aponi, pe apesi elembo, yamakasi, na kosekwi sakae, na kati yabawe. Donc, mon lingami, lilo balanzano zali kotali sabiso ete nzambe, ako sambisa mokili oyo na nzela ya Yesu Masia. Yesu nde juge ya bato na bomoi pe ya bakufi kozonga na ye ekozala po asambisa bato. Yango na verso bayebisi biso ete mfumu Yesu na telama zimbazi zandizi na telama mavanga metoma na monika muntu muntu na yuvulwa. Kolo Yesu akotelema, kolo Yesu akobelema, zimbazi zandi zina telema ba angelu ba mwenze na ye ba kotilema elongo na ye misana biso nyonso eko monana eko monisama pe moto nyonso ako sambisama balobi maindu makuma na fundu swa makanisi na ye eko sambisama nzia tuluaku ina fundu swa etamboli na yo ba nzila na yo. Yo kendaka na basi ya ndumba. Yo bimakana mibali ebele, basi ebele. Oyo balate. Yo bimaka na bana mike ya basi tuwe mibali. Yo kendaka nandako ya nganga, tuwe ya banganga. Osimba kisi, ozana kisi. Nzia tulwa kui na fundu swa, banzila na yo, etamboli na yo, ekosambi sama. Nzonzo lwa kui na fundu swa, elobeli na yo, obimisaka tango nyonso, maloba mabe, okoma loko la ndoki. Ata oza ndoki, oya pumba kana butute, pona kolia musuni, ya bato, komela makile ya bato, mi ozali ndoki na maloba na yo, ozali mobomi, ofingaka, olokaka, bato, libota na yo, baninga na yo, ya class, ya misala, ya mombongo, ya projet, ozo lokabango lisusu. Ozali projet na baninga, yo nde ozali lisusu ko loka projet wana.
elobeli na yo ko finga bato nyonso ozanga limemia ozanga respect ozanga obéissance mavanga mambi manafundu soa misala nyonso mabe eko sambisama wana totanga Ecclésiaste 12 verset ba verset ya suka ba verset mi balé ya suka et pananga ezali Ecclésiaste 12 verset 15 et 16 écoutons la fin du discours crains Dieu et observe ses commandements car c'est là ce que doit faire tout homme Ecclésiaste 12 verset 15 Tuyoka suka ya maloba banga nzambe pe tosa mibeko na ye salela mibeko na ye yango neseni moto nyonso asala verset 16 car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de ce qui est caché soit bien soit mal puis nzambe akosambisa eloko nyonso akomemana esambiselo esambiselo misala nyonso to mosala nyonso ezala eloko ya malamu ezala eloko ya mabe ezala oye monanaka ezala oye ezala kobatama nzambe akosambisa mosala nyonso yango molingami bongwana ndenge bazoloba na refrain yo moto ya bokilisi yo moto ya bilongi mibale yo moto ozali hypocrite luka yesu pe bongwana mbongwana esalemaka na kombo na yesu masiya mbongwana esalemaka mpo na kolanda yesu masiya koyoka maloba na ye kozala lokola ye mabota nyonso ekosangana mabota nyonso ekotelema liboso na yesu pe moto nyonso akosambisama bayengebene bakokota na nkembo bayengebene bakolonga yo ozali moyengebene yo onzimela yesu masiya yo ozali moyengebene kolalisama konzima na yo na yesu masiya babinkita kumbungulu bapengwi bato bazolanda nzela ya kopengwa ya lipengwa bakokende na lifelo yango moninga kanisa kolalisama makanisi na yo banzela na yo misala na yo elobeli na yo ozali kosalela nani ozali kosalela yesu masiya to ozali kosalela satana Matthieu 7 21 22 tous ceux qui me disent seigneur seigneur n'entreront pas dans le royaume des cieux mais seulement ceux-là qui font la volonté de mon père en ce jour-là plusieurs me diront mais on a prophétisé par ton nom on a fait beaucoup de miracles en ton nom on a fait des délivrances en ton nom je leur dirai ouvertement, je ne vous ai jamais connu. Matthieu, Mokande à Matai, Mokapo ya Sambo, Nzele à Tukumi Bale, na Moko, puis na Tukumi Bale, na Mi Bale. Ba yonyon so ba gangaka, ba benga kangayi, nkolo nkolo, ba kokota lolate. Kaka ba o, bazali ko sala mokano ya tata na ngayi azali na likolo. Mokolo wana mingi bakoyebisa ngai ebele bakoloba me nasala bikamwa na kombo na yo bikamwa ebele na kombo na yo nakangola bato na kombo na yo nasakola na kombo na yo ngai yesu nakoyebisa bango natikala koyeba bino soko mokete bozala mosika na ngai molingami pe sabo mwena epai na Yesu Masiya, pe bongwana. E sambiselo, ezali.
esambiselo ezali koya esambiseli ya mwana nzambe bongola motema na yo nzambe ya pambola bino tobondeli nzambe tata na tonzi yo botonzi na emission oyo na nzembo oyo ezali kolobela biso na tina ya bozongi ya Yesu Masiya mpona kosambisa bato ya mokili oyo bato na bomoi mpe bawei nzambe tika ete ososolisa biso ete awa na se na moi tozali bapaya tika ete ososolisa baoyo bazali kokanisa ete lifelo pe paradiso eza awa na se basusu bakanisaka lifelo nde afrique pe paradiso nde mikili ya poto nzambe bongola mitema oyo ezali ya libanga pe pesa biso mitema ya bato ndenge okela biso uta ebandeli mema moto nyonso na nguya liloba na yo pe na mosala ya molio mosantu na mbongwana ya solo po Matthieu 7:20 ezoloba baoyo nyonso bazobenga ngai nkolo bakokota lola te me moto nyonso azobenga yo nkolo tokokanisa ete aza na kondima to abongwana nzoka nde bakibisi bazali bato ya bokibisi bazali yango nzambe sunga biso na kombo na Yesu Masiya po mokolo oyo kozonga ozwa biso elongo na yo ndenge elobi yo na Jean 14:1-2 tokota na lola tokota na elonga ya seko na seko tokumisa yo na kombo na Yesu Masiya pambola ndeko alandi emission oyo pambola ye na libota na ye na ndako na ye pambola misala na ye papa pambola baprojet na ye oyo ezali kolandisama na mokano na yo na kombo na Yesu Masiya amen balingami kati na nkolo tosilisi emission na biso 19e numero soki nani osali yango te abone s'abonner na chaîne oyo pe partager vidéo izalaki wa bino wa bato nyonso pe mingi mingi wa bilenge nyonso admirable évangéliste Rufin Olivier Mwani nzambe apambola bino je dis non aussi d'assise boy likambo ya chaku azoyemba na église to boy mambo ya chaku kena yimba na libungu betema je dis non obstasis Bangudulu.